Shalom, bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Moi, c'est votre humble serviteur, l'esclave de Jésus-Christ, Samuel Fouti. Na pamboli nzambe pona ngolo asali biso tokutana su mukola lelo to continuer na série na biso ya ba enseignement ba exhortation par rapport ya révélation na thème o molimo santo azo pesa biso. Na pamboli nzambe na tiki moment na maboko nzambe ete molimo santo na ye akamba biso ebandeli kino suka na leleli nzambe présence na ye ezala manifeste kati na biso na kombo ya Yesu Kristo oaza mokonzi na mobikisi na biso nde nalobi amen. Oui bien aimé, lelo na elobela thème moko o eza vraiment très important par rapport ya makambo etali ba choix surtout na domaine ya mariage parce que bato ebele surtout ba chrétien baza ko se rendre compte après avoir déjà kosala choix moko et que choix na eza ya malamu te et au mona bato ebele ba chrétien bele azolela azoloba nzambe pourquoi tikinga pourquoi nzambe permetaki na kota na choix oyo bien aimé eza nzambe te muto permetaka muto akota na libala moko oyo eza ye te eza nzambe te muto permetaka muto abala na mobali ya ndoki to na mwasi ya ndoki mais eza choix oyo muto ye moko asalaki nde eosalaki plus tard a constaté que place oyo nazali eza place ya malamu te mpo na nga eloko nini ekozaka problème wana eke muto se retrouver abalani déjà mais mobali oyo aza na ye c'est pas un mari oyo azomema esengo comme Isaac mais aza mobali moko azomema toujours ba problème comme Ismaël eza na bato ebele bakota bandaka mabala mais libala ya koti abalani na Isaac te mabalani na Ismaël parce que mobali nyonso oyo balani na ye oyo aza lokolo ya sapato nzambe abongisa mpo na yo te oyo aza mofinu kwa nzungo nzambe abongisa mpo na yo te mwasi nyonso aza ya destiné na yo te aza ya malamu te mpo na yo oyo spirituellement compatibilité eza te entre bino mibale yebake moto oyo koti libala na ye ce n'est pas Isaac mais aza Ismaël parce que okokutana vino mobimba na ba problème sur ba problème parce que soki obalani na Ismaël okozalaka na kimia ata mokolo moko te parce que Ismaël aza mutu ya ba problème aza mutu ya bitumba aza mutu ya ba provocation la baso de blash et nyonso ebandaka na nini nyonso ebandaka na départ na ebandeli avant mutu a accepter proposition ya mariage to proposition ya kokota na relation moko amoureuse parce que ebandaka na relation amoureuse nde esukaka na mariage mais tango mutu azalaka na phase ya ebandeli étape ya liboso et que azala confronté ba proposer to akanisa a proposer mutu oh chat de blash nde esika problème ebandelaka nde yango wana e bato ebele lelo bazokoze nzambe ditoro kolobaka nzambe pourquoi tikinga na piège oyo pourquoi nzambe otiki na balana na mobali wa ndoki pourquoi nzambe otiki nga na balana na mwasi ya ndoki nayebi mosali ya nzambe moko e nayoki lisolo na ye parmi bana moko ya encadraka e mosali ya nzambe wana asali plus de 10 ans de mariage na mwasi e lelo a décidé akabona na mwasi o mwasi aza na misala mabe azoyebisa bato lobi mwasi ana sorcellerie soki makambo na ye ezomarche te c'est parce que mwasi na ye oyo ya bala aza na misala mabe bien aimé un homme de Dieu a sali plus de 10 ans de mariage na mwasi et après 10 ans de mariage ne a décidé kabona na mwasi po mwasi ana misala mabe bien aimé dans le Seigneur est-ce que sorcellerie et sikani na Bible ba komeli biso que soki mwasi to mobali amoni conjoint to conjointe na ye et kaza na problème ya sorcellerie ne faut ya décider à divorcer na ye la sorcellerie bien aimé n'est pas une raison biblique pour mutu a décidé que se séparer to kobima na kati ya libala nazolo ba union libre te nazolo ba libala yaka to fanda te nazolo ba te ke bato ba fandi na lisumu oyo bazobota bana babala nete nazolo ba libala o mutu abali mwasi na famille na l'état devant l'état devant basali ya nzambe et pasteur a décidé kabona na maman pasteur alobi maman pasteur aza na sorcellerie. Comment se fait-il yo balana na mwasi aza na kindoki mais avant bala ye yo musali ya nzambe oyebaki te que cette femme avait la sorcellerie osomona esika problème ezali et eloko nini ezomema bato tina niveau wana
et akota na libala na mwasi ya ndoki to na mobali ya ndoki to na mwasi oyo aza ya destiné na ye te to mobali oyo aza compatible na ye te. Et Abraham Bible epesi biso exemple moko na livre ya Genèse chapitre 24. Et Abraham azoyebisa serviteur na ye moko ya ba ancien ya ba serviteur na ndako na ye azoyebisa lobi j'irai liboso nzambe ke okozwila mwana na nga mwasi na mboka bapaya oyo toza te. Parce que Abraham azala kofanda na mboka moko bapaya azalaki na Kana mboka oyo nzambe aprometaki ye ke ye akozwa yango epi bapostérité na ye bakoposede mboka wana. Mais Abraham ayebisi serviteur alobi kozwila mwana na ngai mwasi na mboka bapaya te, zonga na mboka na biso, zonga na ville natale na biso ndeke no lukela Isaac mwasi. Mais tango Abraham azoyebisa serviteur na ye, Abraham azako s'appuyer toujours na Nzambe. Donc Nzambe nazalaki appui pour Abraham. Nzambe nazalaki mutoyo o Abraham azalaki na eliki ke yende muto ko faciliter de marche wana. Ozomona bien aimé. Mais lelo ba chrétien comme ba païen, batu bazo sala ba choix na bango ya mariage, batu bazo sala ba choix na bango ba conjoint, bazo tenir compte ya côté spiritualité. Et quand je parle du côté spirituel, je parle du côté divin. Au moment où lelo batu bazolo banzamba ponela mutu mwasi te nzamba ponela mutu mobali te. Bien aimé, je n'en disconviens pas. Nzamba akoye bisote olali ya bisoke non, tala Nadine, tala adresse ne yangoyo. Nzamba oye biso na pongi teke, koma kombo oyo, mwasi vi na yo ye wana, afana na mboka boye na commune boye, aza na deuxième étage, ndako eza na gauche. Nzamba oye biso ngote, molimo santo olobano ngote. Mais le Saint-Esprit a un rôle ya ko souffler biso ba signe na ba indice oyo komona ngo avant même okutana na mwasi to okomona ngo pendant oza en pleine relation avant le mariage. Molimo santo asungaka biso kopesa biso ba signe ba indice moi ba élément mo mikie oyo soki oza sensible, oyo soki oza la sensibilité spirituelle, oko comprendre que si ko notia makolo eze sika malamu po na nga to eze sika malamu te. Parce que lelo même basali ya nzambe tozo mona ngo ezala na ngambu na biso basali ya nzambe ba divorce eza ebele. De jour au jour ba pasteur bazo kabwana, basali ya nzambe bazo kabwana na basi. Musali ya nzambe oye mo sepela kia bala mwasi wana. Mais lelo azoyebisa bato mwasi wana za mwasi ya malamu te. Bien aimé, Abraham a s'appuyer toujours na nzambe na ye. Abraham a s'appuyé toujours dans Nzamba Israël. Abraham a dit que Nzambe n'a ko facilité de marche wana. Ce qui est contraire na otozo mona lelo. Lelo batu ba osala choix na bango bango moko. Et loko esala ke mutu a réussi to a échoué na choix. Et ça par rapport ya motivation. Et ça par rapport ya ba critère o mutu a utilisé pour ya sala choix na ye. Yokeloro Abraham azoloba. Je lis au nom de Jésus. Abraham azoloba sa serviteur naïe. Alors, mais je t'ai pris ta main sur ma cuisse et je te ferai jurer par l'Éternel, les dieux du ciel, les dieux de la terre, ma déblosata, de ne pas prendre pour mon fils une femme parmi les fils des Cananéens, au milieu de quel j'habite, mais d'aller dans mon pays et dans ma patrie prendre une femme pour mon fils Isaac. Bien aimé, verset 7. Genèse chapitre 24. On a verset 3. On a verset 7 pour tourner rapidement. L'Éternel, les dieux du ciel, qui m'a fait sortir de la maison de mon père et de ma patrie, qui m'a parlé et qui m'a juré en disant, je te donnerai ce pays à ta postérité, lui-même enverra son ange devant toi, et c'est de là que tu prendras une femme pour mon fils. Bien aimé. Et voilà Abraham, azotalisa biso na lecture oyo, na passage biblique oyo, que Abraham malgré ye apesi serviteur na ye ba indicité, apesi ete forme moko corporelle to taille, aibisa ye soro moni taille boye. Soro komi na famille boye, to moni famille moko baza boye, baza aisé, to baza na pauvreté, non.
Mais Abraham a s'appuyer beaucoup plus dans Nzamba Israël. Parce que Yemoko Abraham a limité. Agoye batena kibomoto mwasi nini ya malamu to famille nini. Oya koke nozula Isaac mwasi. Mais Abraham a tie foi a tie kondima ke Nzambe ya Israël, ke Nzambo ya bengaye, neye akosunga akotinda ange na ye, aya kosunga demarche wana. Atambola na serviteur na ye, afin que choix ya mwasi pona Isaac, ezala choix moko réussi. Donc si je comprends bien, Rebecca po bazwa Rebecca pona Isaac, et Nzambe Abraham a s'appuyaki mingi pa Nzambe, parce que Abraham était quelqu'un de foi. Abraham aza notre papa dans la foi. Et na comprendre loko moko, avant même au kota na démarche ya luka mwasi to mobali pona libala, il faut yo s'appuyer beaucoup plus na foi. Et quand je parle de la foi, nazomona mutu kotia elikia panzambe masupla de blash. Parce que lelo batu po basa la choix ya mariage, batu ba tie elikia panzambe te. Batu bazo mitika te nzamba orienté bango. Mais batu ba mitiki beaucoup plus na ba pensée de tambola na mutu na bango. Mwana mwasi atie pensée mingi na mbongo. Mwana mobali atie intérêt mingi na mukanda na famille ya malamu fo mwasi azala nango. Mwasi pe azolanda beaucoup plus matériel. Mwasi azotala beaucoup plus vie na ye côté financier. Azotala plus côté finance. Donc les finances n'est pas grande motivation na ye pour ndima mobali na mariage. Mobali pe azolanda mwasi peut-être pour na poso ya nzoto, peut-être pour na forme corporelle. Nous avons basali ya Nzambe belé lelo a tombé na mwasi ya mabe parce que ya tika kilito inete koyoka Nzambe, mais ya landi mwasi po na taille, mais ya landi mwasi po na influence, mais ya zolanda mwasi po na famille mo esala kombo, mais ya zolanda mwasi po na poso, po mwasi aza métis, po mwasi aza mondele, to po mwasi ana taille moko o ya lingaka na vile tanga zokola. Azoloba ngafo mwasi azala na ba forme, ngafo mwasi azala na ba rondelle. Bien aimé dans le Seigneur, la plosie de blanche. Et Bible talisi biso étape à liboso ya Abraham. Et la première étape ya Abraham, azotali sa serviteur na ye, ke ndenge na tindi olukela mwana na nga mwasi, et okosala ngo na ba sentiment na yo te. Parce que lelo ba famille belé, bazo ponela bana na bango basi mibali surtout na poto awa, eza par rapport ya ba sentiment, eza par rapport ya ba sentiment d'amitié, eza par rapport ya ba affinité pour famille na bango sololaka bien na famille mususu nde bazwi bana na bango basangisi bango na mariage. Nani ayebisi yo ke soki osololaka bien na famille moko eke mwana na bino na mwana na bango na mariage bakozala na kimia. Lelo bobalisa mwana na bino na mwana famille songolo, lelo mwana na bino na libala aza na esengo te, lelo mwana na bino na libala aza na kimia te, parce que bango moko bazwaki ntango koyebana te mpo na mariage, parce que bango moko bazalaki na ba preuve spirituelle te, ba indice basini te oyo ezotalisa ke bango mibale baza compatible spirituellement comme physiquement. Mais lokola baparent bamesana babima village moko, lokola baparent na poto bazalaka centre moko ya ngunda, lokola baparent na poto bakoli ensemble banda bazalaki bana mike, mama lobi kaka mwana bango nda obala mwana nga, papa lobi na kobalisa mwana nga na mwana na bango, sans pour autant tenir compte ya volonté ya Nzambe. Nzamba ko ponelo mwasi te, Nzamba ko peso komwa mobali te, mais choix nyonso yo linyomi kotsa nango. Soki o consolite Nzambe, Molimo Santo akopesa yo basine, Molimo Santo akolobela yo na nzela meme ya bato yo yebite. Nzamba akolobelo na nzela ya songe. Parce que lelo bato bazo penser que Nzamba alobaka te. Mutu lelo azo tombe na choix moko ya mabe. Basi ebele bakufi na ndako mabala, mibale ebele bakufi na ndako mabala. Eza bandoki te batu babomi bango, mais eza moto ya balana na ye nde abomi ye, soit na sorcellerie, soit na comportement, soit na déception, soit na vie ya passion ya moni na libala.
ekozala pe kobeta, ekozala pe na poison, parce que batu bakota mabala, ça pour autant bayeba volonté nzambe, la plosi de blash. Abraham azotali sa serviteur na ye, nazondima nzambe moko azali, eyenda kosala ke yo oresi mission nga na tindi yo. Eza na basentiment na makanisi na yo te, mais ça sera par rapport à l'aide du Seigneur. Abraham alobi nzambe otinda ange na ye, akotambola na yo yo koresir démarche oyo, masouple dash. Et tala mentalité, tala attitude ya Abraham, ndenge azotalisa serviteur na ye, ke mission nga na tindi yo, ekozalaka possible koresir kaka, na lisungi ya muto abenganga, na lisungi ya muto alongolanga na libota nanga, na lisungi ya muto ayebisanga na kabwana na fami nanga. Donc Abraham apui na ye ezalaki nzambe. Mais biso lelo tang tosala bashwa na biso, lelo mibali tang basala bashwa na bango, lelo basi tang bazondima mibali o bazo proposer bango mariage. Bien aimé, yo osapuyaki na nani, yo okonsulitaki nani, sur 100%. Ya batu nyonso babenganga pona ba problème ya mariage, pona encadrer na ba couple. E batu mingo babengaka nga ko expliquer nga ba problème o bazokutana nango na mariage. Soki na poser kaka question, est-ce que avokota na ndako libala, ozwaki ta ya kosambela, ozwaki ta koluka basali ya nzambe musu basungo na prière, est-ce que ozwaki ta koluka koyeba volonté ya nzambe? Bien aimé, 99% bapesa nga réponse balobi papa na yoka volonté ya nzambe te, na mitika kite nzamba lobelanga, avana kota na libala oyo, avana bala mwana mwasi oyo. Oh chamande blosata. Bien aimé, c'est un grand danger. Bien aimé, c'est un grand danger. Kondima kobala na mwasi to na mubali, sans pour autant oluko yeba volonté nzambe. Bien aimé, c'est plus que même un poison. Bako melisa mutu poison ko raté. Bako melisa mutu poison nzamba ko bikisa ye. Bako melisa mutu poison nzamba ko komisa poison vitamine na nzoto na ye. Mais soki yo moko sali choix ya mabe ya mwasi, mais soki yo sali choix ya mabe ya mobali, yeba ke okolekisa vino mobimba na souffrance, okolekisa vino mobimba na soni, okolekisa vino mobimba na pasi na humiliation. Parce que na domaine ya choix ya mariage, mobali ya à peu près azalaka te, mwasi pe ya à peu près azalaka te. Okoyebisa batu te mwasi yo na bala aza na ye mwa bien, okoyebisa pe batu te ke mobali yo abalanga aza na ye mwa bien. Na domaine ya mariage, soit okutani na numero sapatu na yo, soit okutani na sapatu oyo eza ya lokolo na yo te. Et soki olati sapatu eza ya lokolo na yo te, yo moko yebi suite na yo ndenge kozala. Okozala mal à l'aise, okozala otambola na batu, mais muke yo telemi, parce que olati sapatu eza muke par rapport à lokolo na yo. Ekobanda koswa yo, ekokobukota musapi, okobanda obimisa mai ya miso, parce que sapatu olati eza lokolo na yo te. Domaine na mariage pesa bongo. Soko balani na mutu na volonté nzambe te, soko balani na mutu oaze ya destiné na yo te, yeba ke libala yo koti oke libala ya intercession. Eza longola mutuka moko po batetambola fo batindika ngo, batindiki batie kal, batindiki batie kal. Eza na bana basi mingi po amona kimia te ya 2 jours na libala na ye, il faut aller qui ça 3 jours ya jeûne et prière. Il faut aller qui ça 3 nuits ya veille de prière. Parce que les alibala moko ya intercession. Tandis que mobali o son nzamba pesio na volonté na ye. Mobali o aye na volonté pi na ta ya nzambe. Yeba ke soro koti libala na ye. Libala moko te zanga ba problème. Mais lokola nzambe na permecta ki bozala ensemble. Yeba ke nzambe na kozala appui pe source na bino. Maloba nzambe Bible ekozala nde loi, ekozala makambo bino boluka bo pratiquer, ekozala maloba batute,
Parce que Zanzambe a sepeli à l'ensemble. La procédure blanche. La basuka mama. Bien, mais yoka siko serviteur d'Abraham. Après avoir comprendre que des marchés na okende kosala ezaka na nzambe ya papa nanga, ezaka na nzambe ya patron ya seigneur nanga Abraham, ndako sunganga na réussir na démarche wana. Et lui aussi à son tour a sepeli a consolider nzambe ya Abraham, a sepeli a senga nzambe ya Abraham atambola na ye yepe a sengi signe Molimo Santo asungi parce que déjà de part ezalaki déjà appris mon panzambe depuis bazo tinda ye batangeli ka komwa nzambe depuis Abraham bazo tinda ye ayebiseka komwa mutu moko le Dieu d'Israël yenda otambola na yo yenda kotinda ba ange ba accompagner yo et serviteur Abraham yepe na tourna ye lokola outi déjà kozala na atmosphère moko très prophétique ou ezalaki lié na foi et yepe na tourna ye yoke loko serviteur Abraham alobi masuka mama. Et le serviteur dit, l'Éternel, Dieu de mon Seigneur Abraham, fais-moi, je te prie, rencontrer aujourd'hui. Alors, dites que aujourd'hui, je vais rencontrer. Mais hier, azo senga nzambe Abraham, nde asunga ye akutanisa ye. Bien aimé, ça prouve que démarche ya gno luka Rebecca, ezalaki démarche moko, ezalaki très prophétique. Parce que ezala Abraham, ezala serviteur na ye. Bango nyonso bamitika ki sous mouvance à Molimo Santo. Parce que Dieu nous parle au travers du Saint-Esprit. Nzamba lobela biso na nzela basali na ye. Molimo Santo akomatisa pensée moko kati na yo. Et yo osapouye na pensée wana omoni pe loboko ya Nzambe. Et serviteur Abraham alobi, oh shababababash. Alobi, fais-moi, je te prie rencontrer aujourd'hui ce que je désire et is de bonté envers mon Seigneur Abraham. Voici, je me tiens près de la source d'eau. Et les filles des gens de la ville vont sortir pour puiser de l'eau. Que la jeune fille à laquelle, bien aimé, ou un serviteur Abraham, tellement a aussi déjà causé dans atmosphère prophétique, na dimension ya foi ya Abraham, na nzamba Israël o balobeli et automatiquement ba penser comme matakati na ye. Nzamba tini agité a oyebisa ye. Mais ye moko na nzambe ya Abraham o azakati na ye. Et ba penser comme matakati na ye. Molimo Santo asungi ye ami pesa basin. Ayebisi nzamba lobi. Na motele mapembeni ya puido. Bana basi ya batu ya mboka oyo. O bakoya kotoka mai. O ngana kosenga ye mai. Mais ako improviser amelisa na baniamo ngana zana bango. Ye wana nde mwasi ngana komemela Isaac. Oh shama mama. Lo sababa. Bien aimé. Dans la signe oyo serviteur ya Abraham conduit par le Saint-Esprit. Ami pesi alobi mwana mwasi ongana komona koya kotoka mai ona mosenga ye mai oya ko improviser na hospitalité na ye amelisa na baniamo ngana zana bango yede mwasi ngana komemela Abraham. Oh shababa bineme basini nini yo mipesaki tango zaki na posa okutana na mobali tango zalaki na posa okutana na mwasi basini nini oyo mipesaki révélation nini Molimo Santo apesaki yo to message nini Nzamba lobela yo concernant ma vie ya mariage na yo parce que Nzamba ko lobelo même 10 ans avant Nzamba ko lobelo même 5 ans avant Nzamba ko peso basini ya modèle ya mwasi o na futur yo okutana na ye. Parce que na vie na biso bato, Dieu parle toujours. La Bible me dit, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Et tant au livre Job ezoloba bongo, elobite ke Nzamba lobaka pona makambo etali ba combat spirituel.
elobi te ke nzambe alobaka mpo na makambo etali santé to maladi, non. Bien aimé, nzambe alobaka mpo na badomaine nyonso ya vie. Bien aimé, dans tous les domaines, nzambe alobaka. Mais biso batu nde tokangaka matoi na biso molimo mpo toyoka te o nzambe alobi. Des fois toyokaka o nzambe alobi, mais toboyi na biso komettre yango en pratique. Oh chamandele bosata losaka mandele brosa. Et basini oyo serviteur ya Abraham alobi, basini o serviteur ya Abraham amipesi, etango akomi pe na mai, e mutu oyo aremplisaki ba critère wana c'était Rebecca. Ozomona ba critère nini oyo Abraham na serviteur ne ba se servir nango pona kosala choix ya mwasi pona Isaac. Basini wana ça n'a rien à voir na beauté ya elongi, ça n'a rien à voir na taille, ça n'a rien à voir na famille, ça n'a rien à voir na vie financière, ça n'a rien à voir na compte bancaire, ça n'a rien à voir na mukanda, ça n'a rien à voir na mboka sika mwasi azali. Parce que basini au serviteur Abraham a se servir nango, eza basini moko très prophétique. Eza basini eza lié na domaine de spiritualité. Parce que yé ami pesi basini par la foi, et moi na mwasi moko aye et akokisi ba critère wana. Et pour moi na mwasi Rebecca a répondre na ba critère wana parce que yende choix nzamba sala ki pona Isaac. Motu nyonso na vie azana mwasi nzamba bongisa pona ye. Oh chamandele bosa. Mutu nyonso ana mwasi nzamba bongisa pona ye. Mutu nyonso ana mubali wa malamu nzamba bongisa pona ye. Yango Bible ezoloba na livre ya Matthieu, mutu akabola te bato nzamba sangisi. Bien aimé, verset o bato ebele ba comprendre yango te. Bible lobi mutu akabola te bato nzamba sangisi. Mais Bible lobi te ke bakabola te bato basangani na basentiment na bango. Parce que ba mariage nyonso bato bazokota eza nzambe te mutu asangisa bato. Mabala nyonso bana basi bazokota eza te nzambe nazokotisa bango kuna. Eza na bato yo nzamba asangisaka. Eza par rapport ya démarche, eza par rapport ya évolution na bango avant même bakota na mariage. Eza bato basapouye na nzambe. Eza bato batie nzambe na première position. Eza bato yo ba comprendre que avant toute chose c'est Dieu. Mais lelo ba chrétien ba komisi nzambe lokola kwado. Bien aimé, nzamba za kwado te. Nzamba za muto abambaka ba pinete. Nzamba za muto abambaka ba sapatu te. Otamboli na mutukano na nzela moko ya mabe oyebi ke mabanga eza kuna. Ale pina na ye toboki omemi pa nzamba bamba. Non bien aimé, okosala choix na yo te oponi mwasi na sentiment na yo. Okonsulte nzambe te. Oluki ata basali ya nzambe mususu te ba edo na prière. Osengi même pas nzambe. Nzamba lobelo même na kanala bato yo yebite. Bien aimé, na domaine ya mariage. Parce que ça domaine au monde de ténèbres et travaillera makasi pour na détruire ma vie à bato. Diable sur ça na ba domaine ya vie. Oh diable a travaillera makasi pour na détruire ma vie à bato, ba destinée et ça domaine ya mariage. Yango somo na ba sali ya nzambe bele. Yango somo na ba vie ya bato bele. Soro otale bien. Mutu akufi na âge ya mukie. Mutu fi na ye beba na poto même na Afrique. Soki olandeli bien, okomona eza a cause ya mwasi moko alingana na ye. A cause ya mubali moko babotaki na ye. A cause ya mwasi moko ya balaki. A cause ya mubali moko bapesaki ye. Parce que domaine ya choix ya mariage, eza domaine au monde de ténèbres et s'investissa makasi. Pour diable yebi ke bato ebele balinga ko consulter nzambe te po basala choix. Yango somona lelo bato ba se retrouver na ndaka mabala. Na mibali yo basa ya malamu te. Na basi yo basa ya malamu te. Et mutu alitoka moni accepte à se retrouver na piège wana.
moto sera se retrouver na libulu wana ya libala moko na ndoki na mobali ya misala mabe. Nezomona mwana mwasi ser en Christ alinga komisa Nzambe kwado. Nena momana komo luka Nzambe. Nzambe kota bitumba oyo. Nzambe sala volonté na yo. Bien aimé. Soki osali choix na yo ya mariage. Oluki Nzambe te. O consulter Nzambe te. O mitiki te Saint-Esprit asunga yo. Bien aimé, soki ba problème ekomeli yo. Tona libala omoni muto balani na yaza muta misala mabe. Bien aimé, tiko tungisa Nzambe. Tiko tungisa basali ya Nzambe. Oyebisa Nzambe, Nzambe talisa ngai soka na mobali ya vi na nga. Baluka koyeba mobali ya vi na yo to mwasi ya vi na yo. Avant même ondima ke oui na ndimi to balana. Avant d'accepter quelqu'un pour le mariage, ne muto asambela luka Nzambe, Nzambe alakisa basine. Parce que Nzamba pesa basine, bien aimé. Basali ya Nzambe belé. Soko tuni li solo na ye, o baso réussir na domaine na mariage. Aroyebisa yo que pour approcher maman pasteur, ezalaka na basine ya biloko moka monaki. Nda comprenaki que moi si ya malamu pona vie na ngai yo. Bien aimé, quand tu es attaché à Dieu, bien aimé, quand tu es ami du Saint-Esprit, ce que vous avez montré na sensibilité molimo santo, yeba ke ata moi si moka ndoki ya na nzela na yo. Ato komo fréquenter mobali ya misala mabe. Mais molimo santo azakati na yo. Akotalisa yo, akolobela même bato mususu pona muto yo zana ye. Peut-être ozolanda nga Nzamba lobela kayo. Peut-être ozolanda nga Nzamba lotisaka ndoto moko. Mais yo boyaki koluka même interprétation ya ndoto wana. Yo boyaki même prophétie, parole de connaissance o bapesaka yo. Parce que yo zalaki déjà emporté na bolingo. Parce que yo déjà mi kotisaki à fond na relation. Yango ba message spirituel nyonso ba yebisaka oboyaka koyokango. Obimaka même na église. Ofinga pasteur na bino. Okima église po ba yebisaka okekeba na mobali wana lingo bala na naye. Ole yo zo message wana kota na mona prière. Yo lobi pasteur aza jaloux na yo. Olobi mama pasteur aza jalouse na yo. Poye bana neno babali te yo libale ye na nzela na yo. Oh shamandele bosata. Lelo bato ebele ba tungisa Nzambe. Lelo bato ebele ba tungisa basali ya Nzambe. Okota libala na sentiment na yo. Omoni mobali poza na mbongo ondimi obala na naye. Omoni mobali to mwasi poza na mukanda ondimi obala na naye. Obosani ke mukanda te yango kopeso kimia na libala. Obosani ke mbongo te muto kopeso kimia na libala. Mobali ako kabelo mbongo na libala. Mobali ako pesa ko ba mbongo nyonso senga ye. Mais aze fidèle na libala. Ako so maladi libanda apesi yo pe yo pe kufi. Mobali ako salelo ba besoin na yo nyonso. Mais amuta sianso kelti. Azolia yo bana. Ndeko moko mwasi ayebisinga. Alobi papa libalo depuis na kotango. Na 10 ans de mariage on a sali. Bazeme bimanga ata 14. Bien aimé. 14 zemi. Na mariage moko e bazeme bima. 14 zemi. Donc il a koufeli 14 enfants. Pour zemi sore bimi. Yeba ke eza mwana nda koufi. Ata zema une semaine. Ata zemi ya 2 semaines. Ata zemi ya 2 jours. Soki zeme kotaki kati na yo. Eke Nzamba pamboli yo na mwana. Après zemi wane bimi. Yeba ke yo okomi mama ya pauvre. Po mwana anazaki deja mutu. Mwana komaka mutu te tango botie. Tango semence deja koti na nzoto mama. Eke deja ko former zemi. Yeba ke mwana za ko existe deja. Mwana utanga na mukongo ya papa. Mwana zalaka mwana te po libuma mama evimbi. Depuis mukongo papa mwana deja zali. Nzambe na lola deja tie mwana na mukongo papa. Bien aimé, la sœur a comprendre moi après que mon bali aza muta misala mabe. 14 grossesses bimi. Lelo bato ebele ba nyoko basali ya Nzambe. Kobenga basali ya Nzambe papa sunganga na prière. Nalingi na yeba volonté ya Nzambe.
na boma libala o to na tigana na libala o bien aimé olingi musala nzamba peso conseil nini yo kotaki libala tunaki nzambe te okotaki libala tuna olukaki basali ya nzambe te basambela nzambe mpona yo nzamba salongolu soki nzela neza ya malamu mpona yo ekontinue soki eza ya malamu te katana na nzela me yo tuni basali ya nzambe te okutani na mobali paza na mbongo bandoli ya mbongo na ye okotiti na libala na ye elelo se rendre compte ke mobali aza mutu ya misala mabe sikoyo basali ya nzambe basala nini olingi musala nzambe apeso conseil nini balukaka conseil ntango kotino na libala te bapekisaka mutu nano akei te mutu ake deja babondelaka bien aimé bible elobi te ke biso basali ya nzambe toya kopeso conseil ke obima na libala soki mobali aza ndoki to mwasi aza mutu ya misala mabe. Ça c'est pas notre travail. Oh shabababa. Bien aimé, ça c'est pas notre travail. Musala na biso ezali kosunga yo na prière kolela mawa nzambe avant yo kota libala nzamba talisa nzamba lobela biso nzamba pesa biso basine oyo kotalisa meme yo moko ke moto yo nazomona ya compatibilité spirituelle. Oh chamandele bosata. Bien aimé, laisse Dieu tranquille. Assume ton choix. Soko sala choix na yo tuna nzambe te. Soko kota libala oluko yeba volonté nzambe te. Soko yindelo na libala. Bien aimé, tika nzambe kimia. Assume choix na yo. Choix nyonso mutu asali a consulter nzambe te. Soko yindeli yo koluka to yeba volonté ya nzambe. Assume choix na yo. On se rendre compte na ndako libala que mobali azalaki tendre avant le mariage. Or kazalaki boxer yo yebaki te. Au continue ndako libala on se rendre compte que mobali azalaka boxer. Chaque semaine il faut boxer yo. Mobali azobeto ne na combat ya boxe. Mobali azalaka judoka yo yebaka te. Or que mobali azalaka katier na kala. Yo pe ser oyebaka te ke mobali azalaka katier. Lokola potuna volonté nzambe te. Église kuto kima vie de prière kuto lingo za nangote. Molimo santu katino azo fonctionner te. Parce que via lisumu na lisumu masanga cigarette. Okoti libala na mwasi ya ndoki mobali ya ndoki. Mobali okazalaka katier yo yebite. Oluki oyeba origine na yete. Avant mobala na mobali po luki ko sala ba repentance te bo luka délivrance na mobali. Et nanda kwa libala mobali soka simbio beta yo. On dirait muto abunda komba ya kachi. Siko zo luka nzamba yebiso nini. Olingi basali ya nzambe ba conseiller yo nini. C'est pas notre travail yebiso ke boma libala. Bien aimé. Nengo kotaki libala na yo. Nengo bandaki mamba libala na yo. Sanko tuna nzambe. Bien aimé ndengi pe okosilisela yango. Bible lobi bakabola te bato nzamba sangisi. Et bato basangani na volonté na bango. Bato basangani na sentiment na bango. Yeba ke soke yindeli yo. Nengo bandela ki na sentiment. Nenge po osukisela ngo na sentiment. Oh shababababash. Serviteur Abraham ami pesi basine. Alobi soki na moni sini boye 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 boye. Ye wana de mwasi nga na komemela Isaac. Et puis soki okutani na muto aye na volonté nzambe. Makambo ebele ofoxe yango te. Nazo yebisa mama moko mukolo lelo. Na yebisa papa moko mukolo lelo. Soki omitiki molimo santo a conduire yo. Soki molimo santo a pesi yo basine. Soko kutani na mwasi yo nzamba permettre ya na nzela na yo. Bien aimé, makambo ebele ofoxe yango te. Makambo ebele ofoxe yango te. Serviteur Abraham tanga moni basini wana pa Rebecca. Et soko tangi Genèse 24. Oromona continuité nango. Les choses ont été faciles. A force qui soit l'autre côté. Parce que déjà basini wana ezalaki pa Rebecca. Donc c'était Rebecca moi son nzamba sepela ki Isaac azwa. Oh shababababash. Rebecca andimi
amelisa mai et pas 10 chameaux. Serviteur Abraham atambola qui n'a 10 chameaux. Chameau moko amelaka plus de 200 litres. Imaginez-moi na mwasi. Aetoka mai na bidon ya 25 litres te. Eloko Rebecca kotoke la mai nango. Eze loko moko ekozala ba 5 à 10 litres. Mais andimi amelisa 10 chameaux mai. Chameau moko amelaka plus de 200 litres. Siko Rebecca asalaki combien de tours? Rebecca atokaki mai combien de fois? Pour 10 chameaux nyonso bamela mai. Bien aimé ozomona eloko nzamba bongisi depuis lola pona yo. Yeba ke yo oforce mingi te. Makambo ebele kotambola na facilité. Ba porte ebele kofongwama. Parce que c'est dans la volonté de Dieu. Ata bitumbe tiami na nzela na bino. Mais nzambo a permetta ki bozala ensemble a okota bitumba na bino. Parce que yende nzamba leki nyonso na makasi. Ata bitumbe telemi na libala. Soki bosangana na volonté nzambe. Soki bobwakami na makolo Yesu. Bofukami boleleli nzambe. Nzamba kokita ko intervenir. Nzamba kotinda ange Mikaela ko débloquer situation na bino. Loba su mama. Esoko tangi lisolo ya Rebecca. Même pendant libala nena Isaac. Même tango babandi obota bana na bango. On comprend que Rebecca était une femme prophétique. Moi, c'est mon très prophétique. A accompagné même volonté Nzambe. A sungi Nzambe teme. A sali rezi mon volonté Nzambe. Et kokisama na vie à Jacob. Parce que Jacob était le choix de Dieu. Et Rebecca permettre lui pamboli qui n'est pas Esaü, qui n'est pas Jacob. Mais parce qu'elle était une femme spirituelle. Parce qu'elle était une femme prophétique. Et yo muto zolandanga. Ndeko zolandanga mama papa zolandanga. Avant di mokota libala na mubali na mwasi ozana ye. Basini nini nzamba lobela kayo. Basini nini nzamba lobela kyo na nzela basali na ye. Basini nini nzamba lobela kyo même na ndoto même bato yo yebite. Ba critère nini yo utilizaki popo na mwasi wana. Ba critère nini yo pona otiaki popo na mobali wana. Nyonso bandaka na ba critère na motivation. Bien aimé soki olingo kota libala na mutu. Soki olingi ondima mobali pona mariage. Nyonso dépendaka na motivation. Eloko nini ya liboso yo tiaki na mutu na yo. Pondima libala wana. Pondima mobali wana. Pondima mwasi wana. Bien aimé c'était quoi ta motivation? Motivation na ezalaki nini? Abraham azalaki na motivation moko. Il faut moi si aza na volonté ya Nzambe. Parce que Israël, parce que Abraham azalaki na promesse. Ya makambo Nzambe fala sala ti na bano bakobota ma prier. Ti e pa bakoko na ye. Et il a fallu maintenant la famille Abraham. Moi si mon corps oza na volonté ya Nzambe. Et puis moi si on va faire partie de l'alliance à Israël. Pas une femme qui est sous la malédiction. Oh shama mama. Lo shaka baba. Bien aimé, lelo. Parmi les causes où il s'agit que Batouba échoué dans le domaine du mariage. Bien aimé. Et ça d'abord la motivation. Lelo moi c'est donc dimarobala na mubali. Kapo na mukanda. Moi ça ndima na bala na mubali. Kapo mubali asalaka. Moi ça ndima bala na mubali. Pour monika muto asambile me. Muto roza la sambela kaza frère en Christ. Le fait d'être un frère en Christ n'est pas synonyme d'être un bon mari. Muto roza la frère en Christ. Muto roza la serviteur, pasteur, prophète. Ayemba na église d'intercesseur. Mais ce n'est pas synonyme qu'il y a un bon mari. Moutaro sambela, moutaro yembela nzambe na église. Mais peut-être comportement na kibomoto, nanu yazwa brisement na ngote. Yango bana basi ebele bandima mibali, po bakuta na église. Ok, ayebite ke mubali wana zomona na église, azana ba comportement moko kolega na ba païen bali ba na église. Tu n'as pas besoin d'avoir un frère pour le mariage, mais tu as besoin d'un bon frère.
Et ça la ranga pasi lelo. Ozomona mwana mwasi to mwana mobali. Azolo baba pesanga prophétie. Na robala na un pasteur. Na robala na un prophète. Bien aimé. Yango pasteur moko aventurier ki na nzela na ye ondima. Okota libala tala vino ndenge beba. Ba sœur ebele o ba pesanga message na robala na musali ya Nzambe. Mais tant yo moni un serviteur. Wana côté spirituel na ye. Bongo côté humain na ye. Et l'homme pesanga kimia na libala. C'est le côté spirituel na liboso. Mais mutaroza na côté spirituel ya malamu. Mais ce qui comportement na ye za malamu te. Orozalaka na esengo na libala wana te. Ce qui mobali aza brutal. Ce qui mobali abetaka yo. Ce qui mobali aza na secrété. Mabe nyonso ayebisaka famille na ye. Ce qui mwasi ana via secrété. Mabe mobali nyonso ayebisaka famille na ye. Ce qui mwasi aza impoli. Pour ba sœur en Christ ebele bazaka ba impoli. Ozomona sœur azoyemba na église. Mais soka kateli o lingala. Biloko alibomu fwe baluka na kati. Ba frère ebele azosalela Nzambe na église. Mais na libala kozala intentionné te. Azana tiré vers yo te. Frère mususu osambela Nzambe. Mais ana comportement moko oyo azula yango même tante ya kosenga Nzambe brisé. Bien aimé. Yango afo balana na mutu. Bien aimé, Luka tan na yo kozala pressé te. La vie est faite de choix. Récite ya vie nyonso en général. Eza na domaine ya choix. Même Nzambe ye moko na Bible alobi. Natie ba nzela mibale liboso na bino. Nzela ya malamu na nzela ya kufa. Mais Nzambe alobi a souhaité. Biso to pona nzela ya malamu. Domaine nyonso ya vie na yo. Oza na posa o réussir nango. Ezala d'abord la notion ya choix. Bien aimé, c'est par rapport à un bon choix. Neyo comment on réussite na succès à domaine oyo mikoti sinango. Cause la te osala ba choix na yo na sentiment. Otuni basali ya Nzambe te. Osambeli pe yo moko te. Olandi mwasi po na intérêt. Olanda mobali po na intérêt. Après lelo lo ba Nzambe pourquoi tsekinga. Après le lot dans la nagwa libala, odo senga basali ya Nzambe basungo na prière, oye ba volonté ya Nzambe. Bien aimé, wane za kosakana na Nzambe. Soko koti da ndagwa libala, eke omoni makambo esimba te na kati. Okomo senga Nzambe aye biso volonté na ye. Bien aimé, wane za kosakana na Nzambe. Bien aimé, asime choix na yo. Nengo bandaki nengo kosiliselango. Bien aimé dans le Seigneur. Zambalo la pambola yo. Laba suka mamamas. Lo saka de blosata. Ma souple de blosite. Bien aimé. Na pesi yo conseil mukola lelo. Sakana na ba domaine mususa viso ko sakana. Sakana na domaine ya domaine musala. Mais domaine ya choix ya mariage. Ko sala aventure na domaine wana te. Wana ki para pasteur ki para païen te. Soko tombe na mwasi to mobali ya mabe. Parce que lelo diable ayebi ki na ba domaine mususu pa détruire yo ezala possible te. Diable akotika yo ya no même poto. Diable akotika yo zo même musala ya malamu. Mais diable ayebi ki akodiembelo kaka na domaine na mariage. Pour yebi ke na domaine ya mariage, ba chrétien belé ba pesa Nzambe mukongo. Ba chrétien belé ba salela ka miso molimo te. Alors pour réussir na domaine ya choix ya mariage, il faut plus oser la miso molimo. Miso molimo nde esunga mutu a réussir na choix ya mariage. Rebecca poba ponaye, c'était d'abord les yeux spirituels. Miso molimo nde talifi serviteur. Moi si oyo akosala boye. Mais ba te belé pour na choix ya mariage. Bango basale la miso molimo te. Bango basale la ne ba sentiment ya nzoto. Mususu abandi déjà relation na mobali to na mwasi. Ba bandi déjà relation na via les somoti ba ke na ngona kata mariage. Bien aimé dans le Seigneur. Nzamba za kwadote. Nzamba za mutabamba ba sapatu te. Nzambe azane Nzambe
oyo faut tia na première position. Eloko nyonso domaine nyonso lingo sala na vie. Mutali boso nzambe. Consulter mutali boso nzambe. Soko tali même na Bible. Bible bandit d'abord au commencement Dieu. Donc nzambe des fois zala na première position na nyonso na vie na biso. Ko bandali kambu na yo mongo te. Apo luka nzamba kota na sima. Non bien aimé. Nzambe aza muto fazala na première position. Avant même au solana mwasi pour na mariage. Bien aimé, cherche Dieu. Avant même au solana mondima mobali pour na mariage. Ma sœur, consulte Dieu. Oh, chat de blanche. Là-bas, soka mama. Bien aimé, nzamba lola pambola yo. Na sambeli loko a mosali ya nzambe. Neko nyonso na tombe na piège ya mariage ya mabete. Molimo santo asunga yo. O tombe na piège ya mibali préparé na monde à ténèbres te. Neko nyonso ya mobali pona na bali te. Na sambeli nzamba lola. O tombe na piège ya basi ya misala mabete. Po mibali mingi na basi mingi omona na nzela na yo. Mingi baza préparé na monde à ténèbres. Diable mutatina basi mingi. Aibi ke yo lingara mwasi ya taille. Aibi ke yo lingara basi bana famille ya mbongo. Aibi ke yo lingara basi yo bana mikanda o basimaka mbongo. Diable akotinda mwasi ya critère wana. Mais aza préparé na monde à ténèbres. Pour ceux qui ont balani na ye, vino mobimba o réussir en ngote. Bamibali mingi diable pe mutatinda ka bango. Po diable ayebi ke yo lingara mibali yo. Baza bataille S. Po yo diable ayebi ke yo lingara mibali yo basimaka mbongo. Ozomona mwana mwasi mobali yo linga ye. Question liboso tu na mobali yo salaka wapi? Est-ce que vous avez un compte bancaire? Na année moko salaka ba voyage combien de fois? Bien aimé. Et tant que vous avez un critère à bongo, diable pas retia mibali ya ba critère yo ser olinga, ser en Christ. Mais ba critère na ya mibali. Ata mon côté lié na spiritualité. Oh shaman de blosata. Na leleli nzambe lokwa mosali na ye. Molimo santo asunga yo. O tombe na piège ya mibali o te baza préparé na monde à ténèbres. O tombe te na piège ya mibali o te baza préparé na monde à ténèbres. O tombe na piège te ya basi o baza mandaté na monde à ténèbres. Na kombo ya Yesu Christ. Ndeko nyonso ozolandanga kolandanga. On se retrouvé déjà na mariage moko oyo. Okotaki yango sa oyeba volonté ya Nzambe. E makambo ozokutana nango eza malamu te. Kozona décision te. Komelanga inbox na solana yo. E nayebi ke Nzambe alola kosunga biso na sagesse. Po yo oyeba kosala comment est-ce qu'on va agir face ya ba problème ozokutana nango. Nzambe alola pambola biso. Ciao, merci.